Allô, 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 bonjour, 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 bayebanga bango pe baza bien en tout cas to pesi nzambe merci na ndenge apesi biso bonne santé na ndenge aza kobatela biso po baza na bahôpitaux baza na bamaladi to baza na baproblème toleki bango na eloko te mais nzambe asali biso kaka grâce toza kaka reconnaissant toza reconnaître kaka bolamu ya nzambe bolamu elekebele hey elekebele aba fo koza reconnaissante bolimbisa ce que nzambe aosala malamu fo zala reconnaissante a bible na biso ke contentez-vous de ce que vous avez. Donc, aux gens, on a pu se contenter. Contentez-vous d'abord de ce que vous avez. Ce qui dit vous a donné, il y a mon désir. On se contente. Nango, nan. Merci beaucoup, na, ma copine à moi. Dinangolo. Moi, c'est votre papa Aurélien. Là. Aurélien Golo. Aurélien sur la salade qui l'a tellement soute. Il y en a qui est pas là-bas, 17h, 18h. Pour ceux qui sont pas là-bas, il y en a qui est grand fort Aurélien qui déjà qui l'a. Sur la salade qui l'a, c'est bon, si l'élection est en mal soute. Attends, mais qu'est-ce que tu as dans la salade qui côté? Voilà, merci beaucoup, Léo. Vraiment, là, on a besoin de jeune fille, jeune fille, jeune fille, là, vraiment. On a besoin de jeune fille, là, et ça, là. Attends, commentaire, moko ezana jeune fille moi parce que maman na linga kaso za ko animer ndeni maman et monsieur le na monyo c'est comme si tu es triste ma chérie na za tristesse nga maman a bino makambo le kanga mututi makambo le kanga te nga na le kanga mutuna makambo makambo le kanga nga ta na za na ngo ye bateke na za na ngo za je suis toujours joyeuse donc na za ka na ka mutu esengo donc ce que mona ki na émission on na za ki mo ba kimia kimia c'est parce que ki peut-être na besoin de pas capter makambo na banda ko lo ba na za ki calme mais en tout cas tout va bien par la grâce de dans vraiment la besoin ma jeune fille parce que ma jeune fille n'a rien babi maman biso to linga katango o sela ka biso bonga bibana to na sema mbo olamba bona bino mona ka importance na o te bino ka posa ka bonza ko iba ka makam ya nini nga bi ok d'accord votre deuxième maman est là maman elle est ni toza wana yo o za mto pe se conseil te yo o ta mso ki la rappe par an te parce que to na ba enfant o trobe baba incurable ba no ba yo ki la pe ba boti te bazali a ko yo ki la mbo te mtu mususu a ko yo ka maman mususu maman na yemo ko yo ka ete ayo ka ba yo pe se ko za mko linga ko maman no te deuxième maman na o ye yo mais na Bible que la maman a que la deuxième maman t'es d'abord Bible bénébisso honore ton père et ta mère l'ingla nan quoi yo moboti yo kla nan quoi yo moboti avant chel te nana ba boti ba ninga mususu le lo nazo akati ya mission na biso pour nous pour le mariage nazo vraiment a besoin ba jeune fille na biso ba jeune fille na ngabo izala vraiment soko telle émission zo ango partager on a WhatsApp na Facebook partout ba ninga no pasa nini batala. Lelo te okoba likambo oyo lelo fo eza sans tabou hein? Donc kokanga matoi te lelo nyonso bazotalanga bofungola matoi bokanga matoi te bofungola matoi lelo vraiment eza sans tabou monsieur eza sans tabou nakobenga nyama nyama nakomona ye parce que boyebisinga mama Eliane yo er moko vraiment boye mo ata mosusu ozoba makamnete bokomprene mama Eliane aza namosa lozito ngai namosa lezito angaye nazo mwese luzito omona ke makambo so bosenga nga lalo bana koloba te mais lelo vraiment émission eza sans tabou so na mposo okamwa likambo bolanda koza pe te yakene te na nsuku koyoka kaka lelo vraiment eza sans tabou naye koswa na ba jeune fille o bakoti mabala sika o na bana kati ya mabala sika parce que baka toujours na besoin ya conseil soza na kati ya libala no sika ma chérie peut-être poza na mama te peut-être nayebi te ya je ne sais pas peut-être poza na mama moyokelaka ete pour Mikolo, bon. Deuxième maman, la binoya, elle va passer à binoya par conseil. N'est pas ma jeune fille, là. Ils ont pour le campo, les balles. Oui, maman, maman, il y a dit. Oui, bita. Maman, il y a, n'a pas de ma camo, ma bala. Maman, il y a, ceci n'est la raquée. Ce qui bat, n'a pas bal, il bat vanda. Il bat l'on a mis ça. Et pas, il boke, il bobo ta basse, il bobo ta mi bal. Il bat maman, pas, mais maman, coco, basse, et puis là. Il bat les fruits vanda bien. Il bat les fruits vanda malam. Moi, on a dit, c'est ma parent. Parents, surtout ceux qui m'ont dit, n'a pas de quoi, il bat là. Azoka, bien. Ou un de ma parent, surtout, bazaka. N'a pas.
Alors, tout ça, on a pour la politique, bino bala na biso. Lelo tout le monde va proposer pour moni mali les bandits kokota, aux mois d'octobre, ba mali les bandits déjà. Nenge mali les bandits boye, mingi mingi mi bali mi bali kwa skolan zoto te. Ba sipe mousso ba zape kwa skolan zoto pe za la kapasi. Mame ilia na yobe pise bino boye. Moto foye ba kosa propriété na yo. Foye ba kobong sanzoto na yo. Il faut milinga na nwe bako. Hein? Il faut milinga. Donc, moutou, avant on linga moutou moussous, il faut yo moko o mi linga nan sou komite lobi, o tele mi wabi, ah, zame merci, nengo ke langa mou nene, zame merci, nengo ke langa mou lai, zame merci, nengo ke langa mou ke, zame merci, nengo ke, nengo se langa mou metis, zame merci, nengo pe sanga mou ndangolo, il faut nan moutou yo moko o mi linga. Sou ki moutou mi lingi, wana ndo kwa pe ko linga batou moussous, me sou ko mi lingi te po linga batou moussous, se koza la pase, moutou sou ko mi linga, sou ki moutou mi lingi, il faut sou kola nzoto nan, nzoto zana posa ko sou kola, e zana besoin ndako kutu tozo torsione ndako mbeto tozo tande bungu combien de fois nzoto nzoto na biso za na posa ifo zo ka mai nzoto ifo esukola so mutu zo sukola omuna so mutu zo sukola quand tu prends soin de toi tu vois que tu te rajeunis sans le savoir quand tu dis que et t'as quel âge oh, j'ai 42 à 40 ans on ne dirait pas moi je vous donne 35 ans et ça la gadi anine dit à propriété. Tu prends soin de toi, tu te maquilles, tu arranges tes cheveux, tu es joyeuse, au yebi koseka. Moutou aye ba kosika na ba mingi mingi surtout ba se po mbali pa za nye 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 pe ki to kote surtout mwa mwa si mwa mwa sa ka ne elongi ya esengo mwa sa ka ne elongi ya kosika mwa sa za ka janti akuma ka kitoko mwa sa za ka mote ma malamo akuma ka kitoko mwa sa ne mwana anuna kate oko mwane ka gaza jen po nanini po mote meza tel ma malamo su mote meza malamo nan toto palo bien o eza na kati ya motema na biso yango ndepima libanda so motema no eza malamu komona elomine mpe ekoma ngebugebugi toko neti nga mpe mo ngebugebugi te da boye te dinga na ndo kopine omoninga ndeni na libai oyo mpenza esalinga ngebugebu mponga bameli yandi to naga motema mabe te likambo na motu te na nanga ya nzambe o pardon kolala kolamuka eza habitude te ye okende kolala na elongi okangi kanda osili keske oyebli biso koolamuka soko olamuki te okende wapi epai ya satana alors biso bato boyi satana toza na posa okende nini kokende na paradis tosola makambo ya mabala oyo naye nango lelo bamama bapapa surtout bana basi nde nakoswa mingi na basi boyebi kinga na bakesorkelibe ezaka ne mwasi mwasi moto asimbaka nzoto enza mutu moto asimbaka libala mpona te libala ezala kaka elele ekomi ya kopambolama baninga nzambe apesi ngai ya ilibala libala bapesango mobali bapesango nde mwasi mwasi nde alinga libala siko ntango oza na libala nofosa nifo yeba obatela yango kobwatela ngo ndenge nini bongisa nzoto na yo kipe mobali na yo zala respect na baseneki na yo zala respect na babokilo na yo wande kobata libala na belle famille ezaka kozalaka moto akomikitisa eza très important moto akosa teke ngai ngai soki asa bebi sio ngai ngai akakendo sani komemona libula libala babondelaka ngo libala babatelaka ngo libala bashushutaka ngo mpo ezalaka tuzubia so omoni basemeki bayeki mama okota cuisine lambalambalambalamba mpesi bango ya kolia balia ya komeleza bamela esili nango soki semeki ata evakansi akomema ne ndako na yo te otiki avanda ata 1 mois ata 2 mois ata 3 mois ata asali binane akokende ne kaka mpo ndako no akotikala komema ngo te akokende kaka alors le to osola mambo etali propriété mpo na bajeune fille nanga mpo bandenga kobatela mabala na bino malamu. Jeune fille, na salle de bain na yo, kozan a vaseline te. Oeza vaseline. Oeza vaseline. Vaseline kaya vaseline no mebo ebeza na ho, vaseline. Mibali mingi okumona maboko na ye, ne maboko ne okumona oeza pembe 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 pembe. Okumona makolo na ye, eza pembe pembe. Pourquoi? Okopa kolo no mafuta. Na nzoto mais ma colonne na biso ezora mafuta penza te maboko pe ezora mafuta penza te voilà pourquoi naza kolakisa na ba jeune fille na ka il faut kozala na vaseline zala na vaseline na yo na salle de bain kozala na vaseline na salle de bain na yo te zala na vaseline na yo soko mwana mobali na yo asokoli mobali azaka lokola mwana bazoka soin na ye ndenge tozoka basoin ya bana ndenge ozwa bebe olongoli osokoli mai obongisi ye mibali pe quelque part baka lokola babebe talaka bato balala na tolo bato balinga na tombo to comprendre talaka bazaka dodo ata obwaki ye kuna ala ndaka moto ala ndelaka moto wana do bazakaka babebe zana vaseline na jeune fille nanga na kati ya salle de bain na kozanga ba vaseline te zana vaseline soki mobali na asokoli asusu kosokola opesi ye vaseline mwa vaseline moke asali nini apakoli na maboko na ye vaseline apakoli na maboko epui na makolo mpo bamakolo na biso le pieds la ezoka vraiment
ba mafuta te apokoli na makolo po omona mobali surtout nde ete uti koleka awa okomona mobali makolo na ye pembe pembe maboko awa nyonso pembe pembe alors vaseline oyo yango nde esalaka nini na makolo na maboko soki omoni ke vaseline te okoki nango mpe kosomba bacrème a pied ezali ça c'est pour le pied ya crème eza mpona makolo okosomba mpe crème a pied crème a main mpe ezali mais oyo eza ya main te eza pour le pied okamati ata crème oyo pour le pied okamati osali nini opesi mobali oyebisa nini pakola na makolo okopakole mpe kati na kata kolengela lingelaka liba mposi opakoli makolo bokwa opakole crème ata bimi ata kii ntango ofandaka moke motema soki atika ha akanisika ndo pokolaki ye crème wana ya makolo ata afandaki na baninga na nga na obeta masolo ya politike o kutu boye mikolo kutu mokimi ekoti ye parce que pour président aza na ye déjà oui président azali notre président Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine en tout cas bambo te ebele ma Denise ha ma Denise la première dame bambo te na bino kaka nde balobaki ke soki président afuti bato te Fred sasaki ambilinga mbilinga toki mbango na limité toki kofunda ma Marthe aza na limité ava permana toki kofunda président na biso kuna voilà wana ezali kaka moi misolo boyebi ke mama elianito amuta masolo abetelaka bino masolo yanga elekaka boye sikoi soki opakoli vaseline wana na makolo opakoli crème ame na makolo ntango akotambola ake na nganda masolo ya politike ebandi soki akanisi kanda opakolaki crème ame nga na kei namoni naomela su te nga na kei oyebi asosonga mpo wanini mpo azokanisa maboko wana nde bandai komasi ye ndenge epakolaki crème ame wana ezongisi mwa bolingo moko boye azwa mwa kala alesali nini azongi ndako mbangu mbangu voilà mobali soko asokole oyo eza devoir ya basi bamama bamasheri nabenga bino bamasheri mefille mefille bino bato bolinga mama elianito o mama elianito matuka merci hein parce que l'amour n'est pas donné à tout le monde nga mama elianito navandaka awa nayebi ke naza na bana balingaka nga bana nanga so bolinganga nzambe apambola bino bolanda baconseil ya mama elianito so bami baconseil nanga bokovanda na mabala na bino bien dans le mariage ya le haut et le bas dans le mariage ça n'a jamais été vert tous les jours non aujourd'hui c'est vert demain c'est orange il y a aussi mais il faut pas vouloir entrer dans la zone rouge te lingaka ozala kaka na vert orange rouge kokotaka te parce que so bandi kota na zone rouge là ça devient très dangereux boyoki bana na zone rouge koma dangereux kolinga te kota na zone rouge lingaka ozala kaka na vert mwa orange vert mwa orange oyo eza mosala mingi ya basi il faut jamais kozanga na salle de bain na yo mwa deo eza très important ton mari n'ira pas faire le course pour acheter tout ça non ça c'est le travail de la femme de traiter comme ça ça concerne la femme ça concerne nous les femmes c'est à toi d'avoir tout ça dans la salle de bain brosse à dents chaque mois il faut que changer brosse à dents t'as la maman dit brosse à dents il faut chaque mois changer parce que ma brosse est bébaka mingi brosse à dents zalaka nango c'est à toi la femme de faire ça c'est à toi la femme d'aller acheter les brosses à dents c'est à toi d'acheter les déos c'est à toi d'acheter la crème pour la peau mon bami bali mon basukolaka à parole à ma foute à nzoto te pour la nini aza na tante a pu na courage ok de tena bandoluka ma foute à nzoto la crème moi c'est qu'elle soma ma foute à nzoto tiens la salle de bain au soma mon côté soma 5 et vandawana sala profession yango ezala wana soki papa asukoli mobali mosusu aosukola vite vite amoni kaka alata kendo bi olobi papa e boye te lokolo soki osukola fosala nini ifaut kopakola nano mafuta na nzoto so papa akopakoli mafuta na nzoto olandisi lisusu vaseline na makolo so oza na vaseline te oza na crème a pied na yo ozwi crème na yo ya pied olandiseli papa papa apakoli mwa deyo oyo mwa deyo oyo ce deyo 50 ça ne coûte rien mpona papa mpona nini mpona se ya mapeka ya papa wana toloba mingi mpona se ya mapeka ya papa mibali bayebi bavraiment kozwa swa na bango malamu te il y a des hommes maniaques mais ils ne sont pas tous maniaques mobali mosusu akolongolela mbana ye azwi yango abongisi yango bien azosala plaka mobali mosusu akolongole bapa poki na mbetu aboka na mbetu mabe aboka na panie mabe aboka boye mabe pourkui azosala yango ayebi ke naza na mosumi na nga molongani na nga osa nini akoya kolongola yango akobongisa mais mosusu mpe apesa mwasi mosala wana te
wana baza bambele baka maniak, bambele baka tre propre, bambele baza ka soki ya longoli, akamati azon sina plas. Me ba o baza ka na ba pala nga zaba enki, paso ka longoli ya boki ne, a longoli ya boki mouna boki chasot koto, a boki mou sou fetman na e koto yo, a zo ya boki mou mayon de kor na e de barder, ma se me ki tete ni tabeki nga de barder, a zo mou de barder a boki koto yo, don a zo se la mou sasa ni a rubongi sa. Dentifrice na sal de ben koko zanga te. Dentifrice, hein, mes filles. Dentifrice, c'est zanga te na salle de bain. Bo zanga ka dentifrice, c'est important. Bo zanga ka dentifrice, dentifrice. Bo sa don, et zanga na salle de bain, et zali responsabilité ya, biso ba maman. Moi, loko yo. Soko ki na château rouge partout, ba te kakango. Biso te wouta ka na onko, wonga na wouta na onki nchasa, loko na ki na mwa mingi, na wouta na onki nchasa. Et ça, pour la lèvre, mon abisso. Au moins, on a tout à brosser. Il y a des gens à brosser mon oncle, à brosser dans les minutes, à brosser, mais la lèvre, mon abisso, à brosser à monter. Si quoi, il y a des gens qui oublient, tu as oublié qu'on a la salle de bain. Pour ceux qui ont brossé mon oncle, tant qu'on a ça brossé, à mon oncle, ils ont la mise en salle, à retirer la saleté, à la langue, à retirer la saleté, à tirer la saleté, à tirer la saleté. Il faut qu'on se contrôle. Moi, il faut contrôler mon oncle, mon bel, non. Mon bel, il faut contrôler mon oncle. Moi, c'est important. C'est ça l'amour. Nabolingo, c'est ça. Moi, ça contrôle mon bel. Mon bel, contrôle moi. Oh, ma chérie. Oh, ma chérie, t'es bien habillée aujourd'hui. Oh, ma chérie, t'es trop belle. Ah, ma chérie, non, les aisselles, mais ça pas. Va prendre ta douche. Ah, chérie, mais là, je vois, non. Chérie, ça fait 2 jours que tu as tes sous-vêtements. Il faut les changer. Mon bel, il faut tirer la pour changer. Mais mon sous, ça a une manière qu'à changer. Mon bel, il faut faire ça sous-vêtements jour, mon côté jour. Mon sous, on a ça dans une semaine. On a ça dans le rapport. On a ça dans maman. Une semaine, quand on a sous-vêtements, mon poil, on a un problème. Mais pas de poste pour mon sous. Bien, pour qu'on sache que, dans ma kembe, c'est bien, maman, quand on a besoin, il y a bien, pour c'est bien. Dans ma kembe, avec les sans tabou. Sous un lieu sacré qu'on a la tête à ma cambesse. Maman peut aller dans nous autres, le colayo. Maman peut aller pour ça, c'est pour le colayo. Yote wo zui mama, wo lingi mama na nzoto. Ozo ke solo kitoko, ezo ba kisoba apeti, ya makembese. Me mama tango wo linga yo papa, ayo kabu, lipeka solo. Ayo kabu, madusa solo, zo pesa solo. Mama osa nini? Mama wo pesa yo, akoton liso nzoto, me, akoche le mnebo. Ache le mnebo posa nini? Salamba mbangu, s'il sait ça nini, a télé manaye. Monsou sa zana courage te a oué, psa ok, non papa, ma pekanou yza solo, il faut so kola. Alors, le kola, ma papa monsou sou, moi si monsou poua yza mobile, pour vous en passer mon azo, bang a pas le bela mobile ne. Bang mbali monsou sa mbali mou waza, kanda, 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 il bela, na mwa sine koutou, asin sa mwa sine kasu baana, lieu sacré. Ce qui a zana mbetou ne, asin se mwa sine, mais so zana salo se kana mwa sine, partant se kana mwa sine, se kana mwa sine kana nini. Mibali amabe. Alors, mibali amongo, maman, il faut s'en habiller loko, oyo, pour que, ocha ke lumino, on vit qu'une seule fois, la vie n'a pas de bruyant. Pour ocha ke lumino na mopanzite, que ocha lumino na mopanzite, parce que vous avez besoin de faire ça, mais qui pour yo téléma, parce que nous autres, donc, le corps a ses désirs. Ba désir wana, il faut, et ça la partager. Ya sepe la, yo sepe la. Alors, ce qu'on a la propreté, la dame a kambonga na zoloba. Ce qu'on a fait, ce qu'on brosse. Bain de bouche est très très important. Très important. À brosser, nan a dentifrice, à silici, à bendi, le lait mon aé, bah celle qui nous soit chez moi, à sisi. Souka na wa salini, à zut bain de bouche, à tchè na moukava na wata 5 minutes, après salini, à craché en haut, ou ka moutou, à solo kitoko, ou zut soit nan moutou, ou zut tout à la posa. Bisou. Et on y a son monaka. Son mobile, il sera moni tout à mon step, son babizou. Basi balinga ba bisou. Pesa nesika ya bonjour. Soko moni mwa sa sa ba bisou papa. Yeba ke mwa sa za amoureuse. Yeba ke zo ko solo kitoko. Azo yo kayo mono ko kitoko. Ya mwa za po sa sa ba bisou. Me so moni ha yo pe ni soko. Ah o mona bana tete za bana te mono ko solo. Ya mwa zo mwa sa le bisou. Te za mwa bana te so komo ko na za solo. Ya ngo wana. Linyoka. Linyoka na vite na fasa ba benga wana. Mino batu bebi français bien. Bon expliquer à la noix, l'ignoka, bo, comme la raca de Bokomara, bobinette au sol, la rabo comme la ra, l'ignoka, ben en bana, oisa l'ignoka, y a besoin de tout à Congo, de tout au botama la Congo, de quoi la Congo, oisa l'ignoka. L'ignoka, oisa très bien, et ce qu'on a rendu tout malam, mon collègue Bamanuka, autosom à la grande surface, et ça a mon néné, on a 4 ans en 3. L'ignoka, oisa, et ce qu'on a tout bio, comme on a tout nos propres, on a vraiment saleté ma casse dans d'autres, dans le château rouge, l'ignoka, oisa, nan, ba maman.
bosomba bopesa bana parce que bana biso bakoto yo tant mosu balinduka o bayebi yango te c'est sûr pe bayebi yango te surtout babotami a babilinduka o te soso bilinduka opesa mwana sa nini asukolaka nango nzoto mokongo na biso souvent moto so azosokola konika mokongo ya pasi eh? Mpona moto onika mokongo salite longwa alors fo kosomba brosse monde brosse eza bo eza ya douche osombi brosse na yo otyango nini na yo otyango savon osa nini obandi konika mokongo na yo oniki mokongo parce que mokongo ya difficulté makasi kotya maboko kosukola ya fasili te oniki mokongo niki mokongo niki mokongo na yo bien oyo eza brosse ya nzoto onika mokongo bien ekonika mokongo bien ekotelisa yo mpe mokongo na yo malamu nyonso eza ka badevoir ya mwasi mwasi mutu fasi ma biloko oyo nyonso eza mobali te mobali akobima te akende kosomba ake nasomba eloko tetetetete c'est ça le mariage mariage yango oyo hein? L'homme quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme et tous les deux deviendront une seule chair. C'est lui qui trouve une femme trouve le bonheur dans le mariage eza eyaka makembe sete eza kosolola kolingana kopesa na bakizu kozala na bomoko na diapaso moko koyoka na malamu yango nde elenge ya libala bovandi na salon bozoseka bovandi na salon bozobeta masolo boza donc r nyonso soki moninga aza tokomi koluka ake wapi obengami bando obimaki oza wapi okozoka r ni se sa libala lamour moto ali koseparé na moninga te yango nde babengi libala libala eza elenge hein? Libala eza elenge soko comprendre yango libala eza ngai soko comprendre yango te omoa libala eza mabe mais soko comprendre omoa ki libala ya kitoko libala eza elenge libala eza bia kolo ya lipeka moninga banda kutiti tongo obaluki boyepa simbio akanyo na mokongo obaluki boyepa simbio moninga libala ekomaka ngai ntango moto oza kopesi moninga mokongo mwasi alali apesi mobali mokongo mpo mobali apesi ekanda mama yake na mama mpona mobali alali apesi mwasi mokongo pour moi c'est un peu kanda na couple ndenge ezalaka soki mésentente eza na bato mibale yupi papa bondela pe mama te eh papa nanga yupi bondela mama te mibale bino bokasa soko bondeli mwasi na nde o ki mobali esili non wana nde mobali ya malonga mobali ya solo ye wana oyeba kobondela mwasi na ye eyo ayebi ke nasali mwasi nanga babi nabondele mobali ya malamu to mwasi ya malamu olalaka te apesa moninga mokongo papa na butu oyo epesi moninga mokongo ebongo soki fievre na butu osala ninini so moninga asali fievre koyeba ndengeni kaa na fievre yo olali opesi ye mokongo yo mpe mama olali opesi papa mokongo ebongo so papa aza na fievre akokotombola liboko te ntango yo opesi ye mokongo ala deja na kanda okomi mbetu na yo moko ma ekomi mpo obala kosima moninga okoka te okomika okomika okangamika kote moko e bonyo kwa make eh? Bokaka mpasi e eh? Okoyanga nwa e eh? Boyanga nwa bokaka mpasi ezalaka bongo te wande siko place libala ekomaka ngai libala ekomaka ngai na place wana libala ezalaka elenge ntango na salle de bain papa na mama bakoti bakisukola mwasi na mobali bakikosukola oniki moninga mokongo mwasi aniki mobali mokongo pale paniki ya mokongo wande libala ezalaka elenge wana nde makembese ezalaka bien bafiole nanga bofungola matoi boyoka makambo na oloba bafiole nanga bofungola matoi boyoka makambo mama azoloba deuxième mama azoloba boyoka makambo na oloba nalingi echec te na bana nyonso tuna nsima na mariage nalingi yango te yo nyonso dina landu ere akotonga bilamba eza ere ya bilamba ere akopesa papa babizu eza ere ya babizu oyoki e makopine asko mama azoloba marraine aoloba ati kopine esu teki marraine nazo autorité aki marraine ere otonga bilamba dina moda eza ere mosusu ere okipe papa orelie na kati ya chambre eza mpe ere mosusu chaque chose a son temps ma mari na ngai maria ma mari oyebi ndenge tosololaka omonanga ndaka na papa ti ere nyonso tozala nini esengo esengo wana nabala bafiole nanga bosuki mpe na mibali na bino alingi echec te bosuki mpe na mibali na bino malamu ma mari yobali mongala yeba nde balamba biloko ya bangala yeba nde basaka lituma emisio okuta koleka mama fato alasa nde basaka lituma estceke otali yango soki otali yango te ki mama okende otala emisio ya lituma ndenge mama ya biso ya lokelati nde basaka lituma kende kotala ndeni basaka lituma mpo mobali na sepela carmel nzuzi ma sheri oyebi nde basaka ndakala fula elukiso amoluba
ye banene basalaka ndaka la soko yebini basalaka ndaka te tuna na fifi ala soko ye fifi ye basalaka ndaka la nenge nini o amodela balube ya nenge nini fifi basalaka minzo nenge nini o tuni basa nini balala kisio so mwe bango bako ande o songe linga mama nobi mama basalaka ndaka la nenge nini soko yebipo osa kana tendre cité ya ko tuna ngana kola kiso na waboya ta la kisa nga yo mama mwosa za mwini fwa mwote tre tendre mwosa fwa za gentil mwosa fwa za na tendresse mwosa fwa za na bolingo ora ke bolingo penza ezo sopa na wana nzoto chef fa sopa na otalo wazo waka esengo sopa na otalo wazo waka esengo akoza na posa kende kumekata na mina kendo metango akuma mkwa liposa kipa makango yemi bali yemi sata bi la mienne c'est la meilleure azongelio wande sewa o somo na mutavandi azo tube la sako tuna yi ke mamon ye bien nena sa ah kutu boye ah webi tanto kenda ra et que na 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 papa edo et bi ma mom ki wana ah webi kenda me kai ko sala mo virgile men la tele nga habite na zongla oya na nda ko sa ke sengo hein ba ma chérie ba na nga bo tala nga bo zanga ka prothèse c'est très très important na ba ki le sans tabou hein tala ko pena papa chérie na pe tabou vanda bo tala très très important. Et zanga kabinote. Parce que quand tu te soulages, quand tu fais pipi, si tu n'as pas ça, tu vas sentir comme un bébé, tu vas sentir masuba, netiba na miki, ne ba bébé bazalaka. Et ça, très important. Même si tu as un sac, même si tu as sac, même si tu as se soulager les bandes, aux yeux, boaki, aux changer mon sous, au commun, sous vêtements, et qu'on soit toujours propre. Et aux ala salité, et aux ala paix, na ba odeur, y a ma bête. Na toilette, aux ala ka lingette, hein, ba maman. Besoin d'avoir lingette dans la toilette, c'est très important parce que monte normalement avant au chocolat, il faut que nous se soulager, c'est le besoin d'avoir une surtout après ton voyage au chocolat, tu te sens bien au cause de la propre. Mais elle me souffle une trois heures bima qui au milieu t'as me soulevé mon coboué, t'as me soulevé bleu mon coboué et petit seul bon et pas y abattre. Aux gens a besoin au kangate, aux gens pour s'en aller au se soulager. Or monte sera se soulager à celle qui a papier toilette à pamba. Aroza la biza propreté a ko ekoza biza mala mute o mona mutu mususu ki solo leka ki makasi o ko mona solo ne kanga mina bilamba ki muta uti wo e pesa vani o ki pesa muta so pesa sola na bene mo alo bana e ezate parce que aza mu paya o ce ki mu paya kuti lingette na kati ya toilette na yo ezate bien lingette amo so kuti mo lingette na kati ya toilette ezate bien po o ka o a poste ya makasi a bo sa nini a kozwa lingette ata sali papier toilette a kozwa po lingette ezate deja mouye a kozwa lingette a ko salela lingette de colongole moi basalité na ye o azaki na wana nzoto le temps comme anda kula sa nini a chocolat très important na bi et le ko ba maman de fo ba sonna et le ko mo oza ami ba nouvelle ba ko so ba exacte oza responsabilité na biso ba maman ba jeune fille nga bolinga ya boet oh maman moi j'aime quand tu donnes les conseils comment être avec un homme à la maison comment ceci cela mais quand tu fais c'est ça na zo c'est bien mais bon la pète bolanda ta mazo pesa ba conseil boye ba pekola na ba conseil mama nazo sepe na ba oh mona binga bi mama grâce à tes émissions j'ai beaucoup amélioré grâce à tes émissions j'ai beaucoup appris grâce à tes émissions je commence à respecter mon mari grâce à tes émissions je commence que Dieu vous bénisse c'est ça le but na sala kango pona tant que pesa kangai tant boye pesa kanga ke grâce à l'émission à propos pour le mariage et bon monsieur et ça la reste mon makasa bien nzambe merci parce que pour ça nangande yango wana nani mabala evanda moi même j'ai un service traiteur bon karaté et la provenance ça cher hein les elle comme rosa cher les elle comme mosala et ça la kande malamu alors ce que na sina zimbo wana lobi na yoka ki bonza les soutenir ko kaka a passé ah bon wana na leki vraiment li bala na ça fait trop mal. Divorce zelo koma la mute, divorce zelo koma koma pe, et zelo koko souwete na mutu, te zama be makaz. Alors pona ko tome la baka ene, wante fok sa nene, ko bongisa. Awa, toko mo kye na souka. Souka na biso, yango, serviette, ane pa manke. Bo zanga ka serviette, ba serviette ya mike, oyo bo zanga ka mote. Serviette oyo ya mike, monsala na mweza pona ko pangosa, papa. Ce ki monsale sili, aussi si mon na yo faut en serviette mais dans le bac bino toujours vous en serviette na yo vous en haut des colonnes na yo aussi serviette na au trempant en haut des colonnes ouais au comment tu trempant en haut des colonnes au pas aussi papa bien au pas aussi papa au pas ouais vous en comprendre hein au pas aussi papa au pas aussi bien à commis propre au comment on a la bien
boyebi ke ba nini wana ezaka na odeur moko boye indisposera pe or soko kamati serviette otya na eau de cologne ntango kopangusa papa malamu yo po pango soso tona o bien okomona ke bokozala frai bokolala pe bien na kimi mona pe papa pe akoza sous force asala nini ya kokontinue lisusu masolo kokontinue lisusu bikomba de kache koki susu kokontinue mpona lelo nakosukisa na bino awa botya na bacommentaire nakoma kosala makamusu par rapport bacommentaire na bino soko tyeko neti oyebisinga mama mpo nini namoni oza triste non machi naza tristeté ezaki makambo na banda koloba esengaki naza na attitude wana mais ce n'est pas la tristesse je suis vraiment très bien dans ma peau nzambe azobatela naza vraiment bien kimia mpenza ezali ko se déranger mpo na nga te komitungisa te mais merci quand même pour s'inquiéter ki olobi ke mama na mono eza tristeté naza tristeté ma belle ça va tout va bien par la grâce de Dieu mpona lelo toki kosukisa awa bomoni biloko tuna lakisi bino bomoni makambo nyonso tonga na lobi oyo aza mato ya koyoka asala nini ayoka me nayebi ke boyokaka mpo nazoka baretour mingi ya bien soki otali image oyo tindela mpe moninga ye bakozala respect mobali barespektaka ye mobali bashushutaka ye mobali barespektaka mobali bashushutaka bokoloba na ngai mama tu parles seulement mpo na nini mobali mobali fa respecte mwasi mpo mwasi aza lokola mama mwasi na nsima ya ndako mobali akorespecte oza mwasi yo mwasi fo respecte su mingi parce que balobi l'homme est le chef de la maison c'est lui le chef de la maison toi tu es sa femme botala tant bokenda na acte nazara likolo nazara na se il est le chef de la maison il est le chef de tout makambo koma ko baposition boye boyane ko ba créativité mais ndenge vraiment nzambe asala yango Eve na se Adam likolo l'homme est le chef de la maison. Il y a un moment de la Bible qui est pas balobakomi que dans l'assemblée, les femmes s'intéressent qu'ils interrogent leur mari. Les kamwa respect c'est biblique, c'est dans la Bible, c'est dans la quatrième Bible. Respectez mon bel nayo. Ah, c'est chef nayo te. Sara banda kobinga Abraham mon seigneur. Ah, ça mon conseil de chef nayo. Linga ye, ye pas linga yo. Bon, moi qui te quoi? Bon, moi ça va bien. Basi balinga ba bizu epesane sika ya duse ezali kisi ya bolingo ebasekele na yango epesane sika ya bonjour bapapa e bamama balinga ba bizu te opesa bizu na sika ya bonjour so emuna ntango opesi mama bizu pesa opesa mama bizu mama sepelaka okopesa ye awa okopese awa okopese awa mama osepela osala nini oseleba bizu mobali ye bapapa bamama bazala na mposa kolakisa biso mwasi ezaka na mposa olakisa ki olingaka ye mwasi alingaka komonaka aza très nécessaire epai na yo aza très importante aa na mposa na yango olakisa ki olingaka ye alors papa kobomba bolingo na motema te bolingo babomba ngo na motema te oyo akufa sanke moninga ye bakozai kolinga ye eza mabe bolingo sa se son sa se voix bolingo emonanaka bolingo emonana lakisa motu na oke nalingaka yo jotema la foli olasipesa nga na kraka yo nga mpenza nalingaka oye mpe place avande yabi e ma femme elle-même motu mosa kobai na mwa bétise kaka boye toya kokotata mwasongisongina yabi e je t'interdis de parler de ma femme comme ça n'ose plus jamais komeka soki oloba bo mpona mwasi na nga te mpona nini okota telema na motema mobali okota ye na misisa makila na ye ekoma makila na yo donc akoki meme pas kopermettre moto ya koloba mabe mpona nkombo na yo il faut kokoma na niveau wana il faut kokoma na niveau babaki asalela mobali kisi wana ovandi oningisi moto obi yes en tout cas saye la c'est bon là ça veut dire que kisi yango yango zala na mwana sale bebe kozanga yango te kisi yango yango oyo mwa deyo nasa mapika ezanga te kisi yango yango oyo mwa vaseline pakola papa ya makolo makolo ya pembe pembe pakola ya vaseline kisi yango azanga mafuta ya kopakola na nzoto te kisi yango brosse a dent dentifrise ezangaka na salle de bain te yo moko mpe protese kozanga yango te na douche na toilette kozangisaka yango te eza très important bolingo ezala kaka moko soki operdre yango esili o okoma e me nga navandaka wana ti nga munazaka mwasi neti tosala 25 ans tosala 30 ans omonaka na 30 ans operdre 30 ans kaka boye moto mosusu aleka na 2 jours 3 jours 1 année 2e année basa nini baréglerza situation babali ye nani aperdre akoko biso basi kotolinga mabala
pona lelo tosukisi wana kande na bakidi vous bénisse, God bless you, tata nzambe kalosa kumuna nzambe ni besha nene bagali tuvans, bye bye, bobo sana teninga na lubiki boche langa ba commentaire, bolo ba onse bwana ngo posa na koma ko zwa tan ya ko sana nini ya ko tanga makabo bolo baka paske na koma ko sa bongo paske bino bozo ko apprete nga matu na bino pona ngo yokanga miss na bino pona ngo tala nga ngapi de mon côté la sa nini na dispose tanga nga pona tanga ba commentaire. Nzambe ni besha nene bagali tuvans, bye bye. Thank you.